Belgique, Oblige la Nantes, Ilocena, Vita Kikando. Guilandais, Antonio Masséna, bienvenue mon Mongo, Bouxon Bukasa, na Canada. Oh, et d'interrogation, beaucoup de points d'interrogation et vous me la qui m'en d'ambonaye, moi bah silence, ils ont qui toujours rebellé, donc moi bah silence, ils ont qui toujours rebellé, moi bah silence, ils ont qui rebellé, bah faire bah prison, bon et bien kaka, n'ingé ils ont qui, pensa mais n'aie kouluba Ma future, ma cambo bozo, ma cambo zébele, je salue tout le monde, ma petite sœur toujours,
Donc, petite sœur propre. Donc, ce que nous proprement dit, c'est proprement dit. Donc, vous saluez Pesa, tout le coup, là, chacha de coulo. Présent, il y a chacha de coulo. Il y a trop petit, on a eu que. Nous avons frère René Petouti Moussika, donc chacha de coulo. Fanny Zimbu, Mylène Michouri, n'est ici qu'à Zaro, et salutations à trop. Donc, Mylène Michouri, chacha de coulo. Fanny Zimbu, Myriel Touraifel. Donc, bah bonsoir à Pinzaï à trop. N'alignina le baba déclaration officielle. Donc, et au vanda qui moi calme. Et puis, calme à bato à bato rando, rando futur à rando. Et zo kende nengenini. Nazo lingana tchamwa virgile rande sili rande zo continue. Banani baza banani. Donc, et zo ki ba, et zo ba négociation et belé zo li kana se se wana. Ba négociation pesa et belé et belé et belé et belé et belé na nenga blagite. Donc, et yangona na yi koucha point. Maka mususu boko comprendre ngote bako mususu bakuluba otete la ndoki bako mususu bakuluba otete la epanza makita comme d'habitude comme toujours mais na moko ya fondateur ya ku fondateur na kati ya monde rando et puis nazaka toujours na un mois dire na kati ya monde rando ya ngona na eko limbo la ngote ak éclaircir lumière sur kat parce que vanda ki moi un mois calme donc bon na nga pisa na bokebi ya trop. Na ligne na sala moi révélation là il faut que vous allez peut-être à 20 minutes kaka parce que na obima et puis na opesa moi avenir et futur quand ngiza ka toujours donc père de la nation aye pona koloba na oloba kala mingite. Coco Madimba, Osama bien, la valeur n'attend point le nombre d'années. Sami Madi, bébé Madimba, Jean Zola. Badina Koma Kene Kimo Bembo Bazori, Yaya Mabembo Keimota Koko Ko. Devi Nanako Akoma Kotunge Sama. Mama Koko Koko Azonite. Donc, Zaki, quand moi, il y a vite fait, quand il y a Zalaka, na Zongi, tete la qui m'a fumé, donc, vie COVID-19, esprit des morts, au tete la qui m'a fumé, toujours Nathan. Donc, esprit des morts, toujours esprit des morts. Nga na zate ba jara batwana bomo na kako. O lelo a yeboye. O lelo a komi pasteur. A komi musali na nzambe. A komi démon. A komi diable. Nga na zate toujours, je resterai et je reste toujours. O tete la ke mafumbe vie COVID-19. Donc, esprit des morts. Donc, coronavirus, COVID-19. C'est moi, au tete la qui m'a fumbe. Je reste et je resterai toujours au tete la qui m'a fumbe.
Donc, tout mon côté a changé, et puis jamais beaucoup moins qu'on a changé d'idéologie. Qu'on a yéli bino, lélo, Bible, na yéli bino, lélo, soukindengen, moi je resterai toujours ce que moi je suis. Moi, otete la kema fumbi. Dès tout le début, jusqu'à la fin, jusqu'à dengen tang ou ngana ou kota na lilita, je ne changerai jamais, je le resterai toujours ce que moi je suis. Hein? Je pense que vous me comprenez très bien. C'est que moi, je suis en train de parler avec vous, mes chers amis et mes chers compatriotes. Hein? Alors, ils ont que moi, déclaration officielle, moi futur, Boka moi n'a quitté, ils ont moi, moi, kafu kafu moi, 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 Ndenge izalaka. Ma affaire en gros, ils ont milinga milinga trop. Ba déclaration officielle, ils ont milinga milinga nenge na ndenga blagite. Nani silite me, tu as na kati ya boatu. Tu as na kati ya boatu. Donc, capitaine ya masua, c'est moi au tete la kema fumbe, toujours navire, donc toujours nage, toujours kindika, toujours kandenge izalaka. Avec capitaine ya masua, toujours au tete la kema fumbe, on ne change pas l'équipe qui gagne. Et moi, c'est Jouy. Et moi, c'est le tété là qui m'a fumbé. Donc, les gara, c'est moi. Donc, écoutez, il y a un bongo, puis il y a un bongo. Donc, Falon et Zabouli, pire petit nanga, bah, poutre à Sika. Donc, métis Kayen, quand il y a toujours. Ndenge Zabouye, barando, tu banaï kousa la wana ya. Comme des mafieux. Donc, clic. Bah, clic. Hein? Donc, clic et clic. Et ça, ils sous-soutent. Toi, bah, mafiaté, que tout ça, là, bah, clic. Mon koboto, yé, la kabatou. Dans le vide. Makambwana et sili. Yako finga batou. Dans le vide. Dans le bisou, tout ça, bah, professionnel. Bande, kou la promettre, bino. Boko, mon ango, li sous jamais et au grand jamais. Hein? Mais rando, ils ont continué comme je le disais et je le dis et je le répète encore. Que le rando ne tombera jamais. Rando continuera jusqu'à dernier. Donc, bateau ba koutikala, nakatia mabele awa. Rando koutikala rando et puis rando ko continue toujours. Moutou mon côté azana force, pe ako se permettre et puis a causé. Et puis a causé par le baquet. Aba la rando, fini les rando, bangounios tout baza, bande des idiots, bande des hypocrites, bande des malfaiteurs, bande des donc associations de malfrats, bata le kouta quoi. Hein? Bango anagnos tout, mouto ya kouya kouze, pa ya koulo baquet, eh nenge zabri, rande sili, rande sal, rande sili te me rando de e bando changer si koyo, ba forme ndinga kouke di nango, nande ya kou meme la nango, parce que tout ça ba banani, ba tout mongo te ke ba sardine, sans tête, tout kouza la kawana, mais ba stratégie, ba commande ni tout zon meme la makambo ango, mezo changer ma kasse, ni ilinge zo ba dimension moussous. Hein? Bon comprendre nga ndi ezo asko ba dimension mususu ndenge za boye nazo yebisabino a partir d'aujourd'hui ndenge na yebisabino déclaration officielle ça reste à vérifier bo pianga ka confiance makambo iza ko se préparer izo lambe mananzungu na ndenga blagite nani oyo Chantal Bola azali susu azali pesa de problème susu na Manuela kitoko te bino bato bokanisi bino donc bino ba fan Bino batu bousuite na ka nani batu. Bouki kose la ba guerre na bino te. Mais oyo ba leader na bino bazo solo la. Oyo makambo ba osala. Bino woko ye bangote. Donc, zama ka mousousu, bouga ko ye ba kakaka, net da la future, net na nini nini. Ba wolo ba, ah, o tete la kema fume ba revelation ni na zolo ba wana. Mais makambo yo nga na zo ye bisa bino. Bo changa confiance. Bouko ya ko nini. Ko pesa nga raison. Kaka, Bajour et Koulandana, bajour Moussousou, ba moi, ba ne Moussousou. Mais ngana oye bisabino, ndenge toza boy, guerre ou bien haine ya makasi, entre Chantal Bola, na Manuela Kitoko, ba haine ya makasi ezate. Entre Chantal Bola na Manuela, oh ma kamsu yete te ba pik moko ya bongo, ba nzebo nini ya bongo. Ve aboya balinga waneza nango blobumwe lelo bokomona Chantal akobi man internet abini na ya aboya balinga
ils ont chanson problème ils ont été entre nous ils ont été que tout lingana gatiler mon gros tout lingana comme eba pit paysalak donc Chantal a coco tanaïl elle est na life abini na ya boya balinga boukani sate kazana en Manuela donc n'engena oui bisabino boye Chantal est beau la kaka Chantal est beau la paradis wana obino bomo na kawana aza isusu na en Manuela te wana ba révélation na kati ya futur aya nuna opesabino donc au futur bokomona ke batwana bazaka ensemble mais ba zizani moko nde ekota kaka bongo ka ndenge zalaka kaka batumbana donc ba fingana batumbana ka ndenge zalaka mpepe wana iliki nango donc ndenge no yeb sabino boye batu bongo comprendre le côté parce qu'ils a ba code et a ba code Chantal azali susu na n été azape na problème été ya n ya makasi oyo ke lelo lelo suki ndenge ni na akota penda direct kande yi zalaka direct avandi na kiti na ye abandi kufinga Manuela kufinga ka Manuela kufinga ka Manuela bobo sanango ezali susu te Manuela pe kote na ye kuna Manuela pe kote na ye kuna azali susu na n ya Chantal te azali susu na n ya Chantal te bozo comprendre n wana isili na moni mtu moko alingala nda life na ngate awe iza shotetela ke mafumbe oyena buzo ba blockis voilà bozila na na bloqué mtu na yipsa kabino bozela nga na monde ya le news kuna nde sikoyo boyi ko chaba polémique awe iza l'air de vérité l'air batu bakoya ba ya ko zobe formation assure donc na wa expliquer bino boyike entre Chantal na na nyo na Manuela kitoko problème izati va problème izati entre nanyo yo Chantal Blandine Osako ba un problème ici problème izati entre Blandine Osako Manuela problème izati Blandine Osako azana kwena e Chantal azana kwena e bokomona jamais Blandine Osako ya vandi na kiti na bando finga Chantal Chantal a quoi vanda na kiti na ye jamais aye kufinga Blandine Osako et puis auto Manuela a salili Chantal live ou bien Chantal a salili live je profite aussi l'occasion à saluer aussi sur nanyoyo Chokopi Kulina Machuda donc va bonsoir na yo trop ici ko zoami donc Lina Machuda va bonsoir na yo trop nanyoyo fio comme on est na lien puis saluer na yo ka ipe mwaka la comme na yena ni Miss Soldat Miss Soldat, ba salutation na yo ya yo pe makasa tuka vraiment yangwana Anel Caballo d'Or atitero Anel Caballo d'Or atitero donc yeba pire piti otete la ke mafumbe balo toujours et idéologie toujours yo yebi kaka yo yaka toujours ya katia Anel Caballo d'Or la ba salutation na yo pe yango wana Métis Kaine na katia Amérique Yuri Kalenga ba bonsoir na yo yopi yangwana donc makamba mo za bilinga bilinga mbutu mbutu falone za budi na bosani yote donc sodamo kwa makasi équipe nationale quoi donc on ne change pas l'équipe qui gagne tous avancer toujours donc na yo expliquer bino boy n eza lisusu te ou bien problème eza lisusu te ya grave entre Chantal Blandine Osako Chantal Manuela kitoko to Manuela kitoko Chantal ba problème ya mbilinga mbilingo bo mino mo mesana ezali susuté. Vous allez comprendre, boko mona jamais Chantal abimi, abando finga na Emmanuela dans le vide, to Manuela abimi, abando finga Chantal to Chantal azo finga sako sako azo finga nani, ba life. Na on comprend, na on comprend. Boko ko comprendre makambo nga oloba. Na wa no yo pesa la ga fitira makambo ngi nga. Ba négociation za makasi donc dinge za la kawana ba en wana ba nini tout. Ici ici la nango. Quelque chose se prépare. Il y a mon nene. Je suis en train de me faire. Manuela afinga kabana ya autisme mana mamingen nazaki na kanda na ye nazaki na ene na ye mais mukulu Manuela asenga pardon mukulu Manuela asenga pardon na ndinga bana ko finamen nani bana ya autisme ngai otetela ke mafumbe nazana ene na yete donc de ma part boka nisati ke nganinge nazalakawa nazaka na nani na ene nazana na ene
ya Manuela et affaire wana donc bobo sanango hein bobo sanango donc petit nanga Josiane mais ça nanango et que na kapika kabungu yo moko yebikaka et que na kana kabungu donc oh mutu moko na kati ya monde rando na fitira rando azala ka isolé makambo ya ba isolation ezali susuté aba l'isolation l'isolation ya nini eza li susuté muto ya lingi fungola ba porte ndingo lingi mutu moko akokipe yote yozo fungula ka ba porte fungula na ba porte soko monique mutu wana nani makila na bino zo tutana obie ibobo monique ezaki be erreur moko emaki bino bosulula boyokana mais loko nga nazo yebisa bino bino ba fan na Chantal pourquoi ko comprendre loko moko nga na oluba awa boko mona jamais Chantal aye asali li penza Manuela direct penza life mon boye a finga Manuela vous allez comprendre ou bien Manuela vendeli Chantal azo sal pourquoi Manuela a fingi ou bien ko finga toujours mère wana tous appena be ennemi ba kutiga toujours ba ennemi ba tulokola ba Magali na ko expliquer bino pourquoi Magali a kozalaka toujours ennemi Magali lo mama kozalaka toujours a kutiga la pe ennemi parce que aza mama moko aza ayibi ko gérer nini communauté té aza mama mkolo na kati ya ba jeune fille ma yebi ko pesa ko encadrer ba jeune fille wana ata mwa mukete atiaka ba zizani moko boyboy so ba ser wana malgré tout azaga peut-être tante ya Chantal mais iza ba nzungu mibale entre Chantal nanani na Magali lo mama bozo ko prendre et puis na ko nanana ko fungula mwa entre parenthèses mwa muke pona makambo itali fali bandeko makambo itali fali nazo yebi sabino boy bosu tukate ke makambo boye ko yeba lelo ke fali aboti na abota kina sere ou bien na basi mibale mais non sere nanga awa na kati a Paris kombo na ye mama combattante kombo na ye dieta kabuya abota na fali depuis fali azalaki nanu na quartier latin sere na biso wana mwana sakoli deja est-ce que bino boye biango est-ce que bolobela kango fali abota mwana na dieta kabuya. C'est normal, mutu moko ta lobelaki. Fali abota mwana na nini na nana oyo na Olivier ya G unit ya 50 cent. Olivia oyo bayemba wana. Fali abota mwana mubali azana Amerika. Yena Olivier. Est-ce que bino bolobelaka ngo? Mais pourquoi beaucoup misi ngo net ba affaire de temps moko boy? Parce que nazomona Magali alinga profiter pe na makambo ngo wana amema ene moko boy vers Fali amema ngo net ba affaire ba combattant. Non, l'année oyo Turubaki Kabila kende, Fachi asa kumi mukunzi, donc tocha makambwana eki combattant, pou Magali a memango, a diabolizango Fali, a komisangune ta faya komba. Tukuyo kanate na Magali a fer wana. Bouzo comprendre. Soki Magali alingi, a mema kombana e, asa la kombana ndenge a beni. Mais a mélange ba affaire ete, a mema affaire ya nene oyo ya Fali na kati a kombate, aya kulubake non, Fali akangisi mwana mwasi, il faut tout ça là. Bwana c'est bullshit. Hein? Fuck you Magali. Vous allez comprendre. Ba faire wana mutu moko te akundi mango pe na combat. Ba marche ou ba tentative ya ba marche ou ya zo sala ba fiche wana nyoso tout. Ke petit wana natanga ya takumbu mala moko ya Sara, Fali akangisi Sara mais nani Sara to la so ba kangisi na nabuzo bana yemo ko bandeko. Bon moni biso tangu to ya kanabe kraboyi. Ba tunanga ke ça soit nani Chantal a finga kaka ka bateau yi a finga ka o basali ye donc bokomona jamais Chantal a likine kra a komi ko finga bateau dans le vide bokomona jamais Manuela abimi a komi ko finga bateau dans le vide to nani mitis ka ento falone zaboud to zala ka ba professionnel et puis to yebi ko contrôler ba ma finga na biso mais bateau lokola bazara wana ba yeba ki diotologie internet ite affaire oyo Sara kota ki wana isa affaire familiale famille isa affaire moko privée isa affaire moko privée ya Fali ya famille ya Fali ye akoti yango Fali a porter plainte c'est normal ba peuple congolais ton mesana ko comporter ba plainte to lo bakate ke to silisa entre na biso to silisa to silisa entre na biso non soko moni muto asali mam kende comporter plainte c'est normal. Donc, ngai na o soutenir nazaka fana Fali pe na kutikala ka jamais kozala fana Fali. Mais dans les côtés, ngana zo yebisa bino boy très bien. Fali asali na ye malamu. O liye ale kanikra ayo kufinga bazara. Est-ce que Fali ayo kolikisa ba tana ye?
po ya kufinga Sara. Est-ce qu'il y a un sens? Fali a sali moutou a moutou tnyo so tou ya mayele et loko a kwa yiku sala. Vous allez comprendre. Fali a sali et loko nyo so tou a kwa yiku sala pinza ou ya mérite ou te ki moutou ya mi pe sa ka respect. Soko moni moutou a zako attaque na famille na yo. Na ba vie privée na yo. Kende e pa l'état moutou a za civilisé. Moutou a za civilisé a kenda koubounda te. A ke kouza la justice personnelle. Justice personnelle bati ke lango pou na ba bledar. Alors Fali a la kisi encore ke ye a za bledar a te. Souki ba fingi famille na yo, souki ba fingi bana na yo, kende ko porte moutou wana plainte. Yango wana Fali a sali yango, ya a za na ba, da ba tante, aya ko le kisake, a fungu la kamera, aya ko finga na ba saratoula. Adore, bravo, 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 bravo na Fali, ndenga sa yona. Ponangaye, ponangaye. Sara wana abima, abima te, me asa te yami. Il faut acte yama même 2 ans, 4 ans. Donc, moutou mon kote na katia diaspora, o ya kubi ma na ba marche o binu moyo mona, ba magali wana bazo linga basa la ba diabolize Fali, ke o Fali a kangisi mwana mwasi, boye boye, il faut to prive Fali ba concert na poto, Fali a zalaga kolabo nini, non. Vous en comprendre? Sara Tola a mérité ko kota prison a kota ta 10 ans nan denge nanga mwa, o tete la ke mafumbe moutou na lolo, ba mou pe na konfirme pe pourquoi. Po a kota ki na vie privée ya batu. Soki bino nde boutique ka ba laisser aller wana soki bazou finga famille non ba ou finga tata na ba ou finga mama na ba ou finga nini mitalion moko mais mutunyo sota az mutunyo so tout aza bien éduqué bien encadré et puis aza na ba staff ya bien soki ba fingion ko sa la justice personnelle était qui nde la justice justice comme na justice. Justice et ça la macam et ça la moussa nango. C'est ce que Fali a fait. Alors beaucoup de félicitations mon frère. Le king ou sali bien parce que ba tumbo lion ba fingi ba toucher famille nayo. Et là kwana yango na nalo. Donc Magali na faire oyo alinga le ame kawana. Akosuka nango kaka bongo. Vous allez comprendre. Akosuka nango pe kaka bongo. Na faire wana. Na faire wana ou Magali azo kanisa peut-être batwana ou balingaka kaka nindingi nini akosuka nango mabe. Donc beaucoup mona toujours que Fali a ko gagner. Batelemela. Peuple congolais ça comprendre. Ba komba diamba, ba komba tufi, ba koya ko diembela wana parce que ba succès ici là bango, ba lingi lisusu ba diembela Fali pour ba yoki kazo sala ba album nae. Mwana ba tous les king azo kende na yi toujours likolo. Donc balinga kate etoile moko omoni na sepili na mwa phrase wana ya muke oyo ya nani oyo ya général Makoso. Alors pourquoi biso ba africain tolingi toujours kuboma ba etoile? Soki muto abimi na etoile na mwa etoile na yi tolinga ka toujours toboma ba etoile ya ba congolais. Iza na ngo na sensité. Qu'il pleut qu'il neige, il faut tondima pour le moment etoile ya Fali. Azo flotter toujours drapeau ya Congo, c'est toujours Congo qui gagne. Alors suki Magali aye lelo alobi Fali akangisi mwasi boye bisu toujours bundela mbasi na est bandeko ngana na zela ki Magali a soutenir nde ba F ba policier na biso FRDC na biso a soutenir bango ndenge bazo bunda na Beni. Magali azala ka soit disant combattante mais na Beni bazo bunda bitumbeza makasi pour le moment. Magali a la kisabiso. Te ndenga zo compatir mawanaye na FRDC, mais atika le king atika Fali calme. Fali a sali moussala ou mwana moubali nyoso. Donc ye Magali a kanisa ki ke Fali a koubien po ya koufinga sa ratol. Vous allez comprendre? Fali a zana 100% raison na ye pende ya ko kofre mwana wana. Et puis bino tout ba soubou la nakaye, et puis bou la nakangaye. Soko mouni ba fingi yo dale vide, ou sali noue l'okote. Kinde porte moutouana plainte. Kousala yi justice et personnalité. Et a bien te. Donc, Magali pour le moment, mouki l'écoute li melayon, parce que oza maman moko oza kouse respecte te, ou yibi ba droit na wete, et puis ou yibi ko gérer groupe te, ou yze incapable. Pour le moment, peut-être, ou komona ba linga kaka mbrema ya ba internet, Bakoya ko soutenir yo ou ko betamwa ba 500 personnes ali au kanisa batwana ba Hollande yo parce que oza Magali. Mais non,
La plupart des batouana bazoua ko finga opposa maman moko mukulu maman moko zuba dernier bendre magali vous allez comprendre bon batou ba yebi ndé ya ko sala ba analyser ya ko analyser ba bilo côté bangundi ba ko betele o maboko bangundi ba ko betele o mululu magali les lots qui petit na yo Chantal ebola azaka ba problème na ba justice yom to chai na ba merde wana vous allez comprendre o chaki zizani entre mi José na Chantal bakanga Chantal boy boy kan dingi binu moko boyebi olungwe kuna lisusu olingo sal o mélanger o créer loko moko boye o cha en entre falina ba combattant olo bakeno nani fali azo azako respecter ba droit des femmes été oh mais magali fali ba fingiye na mwana mwasi moko boye o ya bimika ka boy dans l'internet afunguli caméra na ye azo finga famille a fali mobima azo finga bana fali mobima azo akoti na makambo etali no ke makambo ka privé fali asali o ya ko yiko sala problème iza na ngwapi bozo ko prendre donc iza na mamomo ko muzu ya bazoba oyebi oyebo bayebi makamba ko sala te bakoti na internet ndinga lo yenge yangwana ngai soko za intelligente wa mtu lo yenge oza mtu a désordre que ce soit tie ki ape même ba grade oyo yoza la kanangu soki na monyo kuzaka muta désordre na ku écarter na ku tia au pembeni na kutika na n na yote mena cheo na numu na mupanzi na linga kabato a désordre te kuna zo créer ba désordre mena simango yo vandi net net oza mama mo kwa mbubuto na timbeli binu to comprendre to timbeli binu bolo na kabazizani na binu parsi par là bisu to banaki ko tala binu karaboy Métis Cayenne, Fallon et Zaboud, ba salutation Isabelle, ba soutien Isabelle. Donc igeti iniza na kata Londres na pire ser nanga ya kala. Ba bonsoir na yo, Mimi Chike va mil check. Ba bonsoir na yo pe. Nelly Munduka, Lucia Sasa. Hein? Nana Lutula. Donc Isaac Kaka. Bon. Ah! Mutu moko a comprendre. Donc Magali vinaye mubimba azalaka kaka alenga ku jembe la na ba succès ya batu moko boye suka monike ye moko kombango komba ezo apporter même loko moko te ukomona vanditi azo créer kaka ba biloko moko izanga c'est ça Magali nga moko na za témoin oculaire na petit wana babinga ka Nathalie Milolo chakinga mukulu moko ale écoute Magali abengi Nathalie Milolo nga moko nazo yoka. Oh yebiso tetela ndengeni na che photo na ngai kenga na kufi boye na limbis nini yebiso tetela na zana yena problème te sala groupe koti so tetela tika kufinga nga azolila makasi nga moko nazo yoka. Nga na yebisi Nathalie Milolo na lobi na zana tana yete mais peut-être lobi toko solola. Na ignore na boye peza ko sala groupe na Magali na Nathalie Milolo. Menga na banda koyo kandenga zolela Nathalie Milolo témoin mama wana lela le rena chaki photo na yemoko boyaza na mbito hôpital ngana lobi bientôt il va rejoindre la terre de nos ancêtres Magali alela na ndenga blague tinga moko na zoyoka lela ndeme nango aye akoti life abandisi koyo kuwangana o Nathalie Milolo mwana wana abloka pe Nathalie Milolo abloka Nathalie Milolo mwana wana boy mais ye moko nzamba zoyo kanga nzambi temwe na kumba bana aluka Nathalie Milolo a contacté nga to sala conférence to solola to koma bien mais nga na boyake Nathalie Milolo temwe ayoki soni aye kokota na direct akomi kokosa yango wana bolanda batulukola ba Magali lo mama wana te baza ba semer de trouble vous allez comprendre ndenga za wana amoni le moko ke mwa relation moko ya Karine mukozi na Chantal izalaka bien. Lukula zomo na ke, Karina za boye, Chantal aze boye, ya ye na katikati boye, akumi ku boye. Ma eloko izo nerve na nganga boye. Alinga kota buzoba wana, oyo bazo sala baba makambo, iteli baba fali, ame mangu na komba. Buzoba makambo, makambo Magali azolo ba wana. Magali ba FRDC bazo mo na pasi kuna na este. Sala kampanye soutenire bango tu kusepela tu. Nga moko tete la kima fume na kusoutenire yo. Ke oya oyelo olo ba ke, il faut to marcher contre fali. Que ba combattant ba marcher contre Fali. Yo kama kambo moko azo alinga créer. Donc ba combat ici si la nango kala banda chiseke da kuma mukunzi. To banda ki koloba même mukombo so ya kati ya forêt équatoriale. A côté na Congo wana to ku soutenir ye
Et là, quand biso toboy, Isaac n'est Kabila. Kabila a sa qui naie. Nanyo yo Félix Tshisekedi a komi naie président. Si au combat, il n'a sens à combat les anyans. Boutique nan mwana mboka sala oyo makamba zo sala. Et FRDC bazui a basala examen de conscience ba komi ko kubunda kuna na est. Mais Magali olingo semé li sous haine que o il faut to telé la fali. Po fali akangisi zaratola. Et ça dit nan fali azo respecter droit des femmes et est-ce qu'ils ont un sens? Hein? Est-ce qu'ils a pesé un sens? Est-ce que yo ko ka pesa que Chantal Abimana ya ko finga Karine Mukunzi? Mais Magali ozo rêvé. Ya wana ngana wa yebisa boy Magali. O moni ndenge za boy. O kama mwa kambebele. Chantal ndenge za wana nisusu. Azali susu ya N na Manuela kitokote. Chantal azali susu na N na Manuela kitokote. Boko mona jamais. Chantal aye ko sala life afingi Manuela kitoko to Manuela kitoko aye ko finga. Mais Manuela kitoka ko finga yo bien Magali lo mama. Manuela kitoka ko finga yo bien. Et puis, na souki pe wana te na lobi li susu, boko mwana pe jamais li susu, entre Blandino Sakona Chantal et Basali Barande. Hein? Boko mwana li susu te, entre Blandino Sakona Chantal. Hein? Makamwana esili nango. Hein? Bozo yoka. Donc, eza bongo. Eza bongo pe ekotika la toujours bongo. Magali lo mama. Soko ko soutenir bato ba femme ya este, soutenir nde ba soda. Soutenir nde ba soda ba soldat. Na se oyo baza tout pour le moment na si mwa na mboka. Félix Tshisekedi aza 100% mwa na mboka puis akotika et puis il reste mutu moko ko changer. Ba président ebele Mobutu aya toyeba tata na yete toyeba mama na yete de nature. Ba pesa biso ba mama na ye, ma mama ye mumbanani banani manani. Toutika la koye ba yangote. Vous allez comprendre? Alors Félix, ça y est, toyebi maman Marthe, toyebi Félix, et toyebi Tshisekedi Tshisekedi. Pourquoi tous les toujours ka contre y? Yo si ko yo lingo diabolisé Fali, ou lingo diabolisé Fali avec les combattants. O lo bake Fali a kangisi mwana mwasi azo respecté droit des femmes et te. Est-ce que Zara tout l'air azo finga famille a Fali? Ya yeba ki kaza maman, maman tout d'abord il faut se respecter. Mais Sarato la s'est respecté, a mérité, ou a mérité, qu'on vende dans le bois. Si on a un peu de magali, on a un peu de non, il faut tout ça la marche. Il y a un peu de magali, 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 il y a un peu de soutenir yon magali, il y a un peu de marché pour nanani yo, pour na Sarato. Il y a un peu de magali. Il y a un peuple qui a un peu de magali, à partir d'aujourd'hui, na olo bape futile ya barandoyen na barandoyen ya barandoyiste. Bobo mwa ki ba gere moko izalaki ebele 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 bongo. Entre Chantal na nini na Manuela Manuela peut-être na Blandino Sako. Bon koute ya Blandino Sako na Manuela izakali susu ja. Isi sila na ngoku banda kala eloko izate. E na olo ba entre Manuela Blandino Sako Blandino Sako Chantal Chantal. Donc ba diyo tru nga na uka na oyeb sabino. Mbaba en izali susu te. Chantal a eu un problème avec Manuela. Manuela a eu un problème avec Chantal. Et Chantal a eu un problème avec Blandino à côté. Vous allez comprendre? Pour un bateau, il y a une information sûre. Vous allez comprendre? Il y a une isolation de tout le monde pour combattre. Pour que vous soyez à mon côté, vous soyez à mon côté, vous soyez à mon côté. Olingo diabolisé batu mubimba za contre na mutwana makambo na ndisili tolingi yango lisusute tolingi yango lisusute makamba ba privé boutique ali na ba privé na bino vous allez comprendre makamba ba privé boutique ali na ba privé na bino donc moi otete la ki mafumbe na zoye bisa bino tozo combattre ndi makambo ya isolation. Soko zana mutu na problème sili sana ye. Makambo ya ba click mafia. Tuzan ba mafiété. Ke tout ça ka ba click moko boye et to memani to bundisi o to memani to bundisi o. Ezan makambo ya kokote la batu na makambo ya kokote la batu te. Bozo comprendre. Na fungule li susu mo entre parenthèses moko boye. Affaire o binombo uti komona na internet yawa entre makambo etali ba relation ya entre ngeni na vie wana mudi.
Bon, moi, qui n'a commencé le comoko boyke à partir d'aujourd'hui. Boutique à kofinga modéro. Boutique à kofinga modéro, naïbi pourquoi? Bon, pèse un jour à l'autre. Raison. Vous allez comprendre. A faire wana boutique à mouna maboko yange ni yemoko, à résoudre ba problème naïe entre yé na modéro, isaba affaire ya bowling. Ngasuki na yaki na yebisa kibinunga na lubaka toujours na ba sagesse. Na tikala jamais ko kote la de royaume ngeni pour na faire que on a kote la contre modé. Non. Modé abanda ko débordé. Affaire ya komo na ngai et puis alinga kineti ala kisanga quelque chose. Alors nga pe na lingi la kisanga dans la kisanga modéro ke ngala prêtre. Prêtre na bakati ya prêtre donc yo kolunga ngati. Mais wana cela ne veut pas dire que nayaki pour na kota na ba relation na mabala abatu na pazali bala abatu. Jamais et au grand jamais. Makambo wana eteli relation entre ngeni tango bengeni ya yebana ke na modero. Yo kizingi na nozalaki wana. Nga na zalaki, yo zalaki, yo yebinenge bango ba yebana, yo yebinenge bango ba banda. Siko lere bazo suwana. Yo yebi eloko nini bango ba weli. Lelo ba makambo wako ya ba facture ba nini ba nini. Modero nda banayi ko deborde. Koya kufinga basi na internet na kamera boy. Makambo wana ndi ifaye modero azwa correction na ye. Et puis azwa ki correction na ye. Et puis à comprendre. Beaucoup moins à modérer les sous-sacs les canaux internet et d'ailleurs au fin d'un mois ont été la qui m'a fumé. Bah conseil n'a pas ça qui est. Life n'a cela qui a souka à comprendre qui déjà. Vous en comprendre. À zampe gamo tout. Alors ma cambitali relation entre modérer na mamingeni ils a bah faire onango ils a bah vie privée na bango. Les lobos cabanité ceux qui bon morningeni on est kaka ngeni. Oh bah au pupo na namo héroque lobi peut-être bazongani. Yomu tuzo kucha ene na katikati, yomu tukutika na nasuni. Uzo kuprande. Elubu kwa kuluba. Ngeni puna mpuruko usu uzongeli modero, ubia uzongeli modero te. Oh, papa, mama, naba aje tukumi na ngoyo. Mwoko tazana mwede 40, le pli. Plus, batuwa rando wana. Ibele baza 40 de keli kolo. Naba aje mwoko boipozo wa mutu. Iwumbe laka, ipi izu waka tan. Izu waka tan, ibele na ndenga blagite. Yo kanisi ke lelo suki modero wana yinange ni babu ya nilika lobi lobi lange na alukuti mususu tu modero alukuti mutu mususu. Na ba ajo biso tu kumi nango. Iza très difficile pour zwa uzwa mutu. Pourquoi? Parce que tu kumi na ba engagement moko boy. Alors mutu po ya kubala ya kuzwa yo il faut kalikile nanu. Amona ah tata wana sa aza deja na bana 4. Nga nazana njeni. Ba kalikile zebele, ou ba dépense, ou banini. Ou kumo bete, donc na ba aja 40 ndingi za likulo. Pozo wa mutu, izo waka tan. Alors, bango mi bali wana, lirusu ki bazongani, iti ya binu nini nakati. Nge na kuzongila nge binu ya kuzongila ye modero, binu nibu utika na nasoni. Nga ose kakakati. Nga tango na ya kuluba makababa modero, tango na kota ki mangamwana, izaki afere rando, mizaki afere bolinguti. Parce que tu as combo nangai, tu as un combo nangai, tu as un manque nangai, tu as un zongé, mais na tikala jamais, tu as un makambo, tu as un boy, vous allez comprendre. Donc, makambo wana boko mona ngate, ni ngai, ni modero, aye pona kufinga na kufinga modero soki mo modero aye ko se permettre pour toucher dignité na ngala a toucher personnalité na ngai wana akuyokanga mais na komona nga jamais ke nga otetela ke mafume na koti life kinaya kufinga modero pour parce que pour na ngeni jamais et au grand jamais ni même petit na ngo ya zakana amerika yo nazo saluer puis toujours na temps. Ba metis kayene wana baba zo bate metis kayene za mamati ayebi deja eloko yiza babenga ka mabena malam mo mona tike metis kayene ayiko kota na makamba ngeni na modero po apanza po boya kukuma ka lobi metis kayene mutapanzi libala bat boya kubaluka ka bon litango metis kayene suki ya ye wana avandi abano pupula modero da vite un jour à l'autre mami atika ina yega bon kasite petit wana yazaka boko benga ili susu petit mitis ka yete ikumi wa petit wana yazaka kuna na Amerika mutapanzi libala batu ka biunde bokulu babungu uzo comprendre ni urika lenga champion du peuple ni urika lenga champion du peuple oya kubima koti na internet pour ça la modéro vidéo
aba no finga nini video mais mamingeni azana droit ya kufinga modero modero azana droit ya kufinga na mamingeni sans avoir kuchama kamba ban bangomi bale baza bazaki ba makangu tulu ba makangu buzoko prendre bazala kato bazalaki buzoko donc bangomi bale bazala droit ya kufinga na parce que kufinga na kati ya bulingu ila kisika katike puna en l'air mokongeni azo pupula modero parce que azana pousa modero ou bien modero azo pupula ngeni po azo lila na ingeni so yo mtu kokota na katikati wana mayi yo tango kokota yebika ba force amisisati ba force amisisati tango bango ba uzungana ustika ino na soni donc affaire modero na ngeni boutique la ngo boutique ka ngeni yimo kona modero basi za affaire na bino donc yo mtu eternite kokota wana tu ko yako mema pesa mapapu donc kuzwa mapapu na kati ya ba affaire wana tika ngeni yimo kwa sisa makambo na yi na modero donc bokota yanguti iza ba affaire na bango parce que tango bango bakukuta na muli na kuzu wana bakuta ni ba pesa ni mwa ba bizu yoku yiba alors busi mabasi sabino batushite donc ni ba Cayenne ni ba Kalenga ni ba Otetela buka ko mona ke oh to yiku soutenir ngeni to pupula modero jamais buko mona wana iza affaire d'état wana iza affaire privée après affaire privée entre ngeni yena makangu nayo hein mais modero tango akuya pour ya ko déborder peut-être contre bana contre makambo ya mo kwa bungu ah wana ndi bizo chikoto ya kokota parce que wana itali makambo itali bana bacha et puis akusala ngote ngana yebisibino na yebisibino pisa modero akwel su pa finga bana ngeni te asa yoki azape mutu donc makambo susu peut-être buko mona oba pic moko boyi ke oba ba crèche moko boyi wana ngeni yemoko suki ngeni akusala ngote yemoko modero asala que mutu o bazaka tout autour nga ezala métis Cayenne ezala Yuri Kaleng ezala moi otetela ke mafumbe pona makambo itali ngeni nana noyo na modero makambona matali bango eza vie privée na bango ya moi sina mobali bango mi bandi ba ku résoudre ba problème na bango vous allez comprendre la même chose Fali na mama kango na ye na ba mama bana na ye tokoti koti yango trop. Mais ceux qui tout allait très bien, ils ont une distraction. Fali a sa premier ou bien dernier artiste traité à Kubando Bote Bélé na Katia Congo. Congolais, ceux qui m'ont dit que c'est la life. Mais ceux qui font ceux qui font na pauvre nan Rochero, ou ya bota bana sana basi ceux qui boni. Papa Wemba, accord. Boyibi bani Bélé, papa Wemba bota. Basé Bélé. Fali kutu binu bozo bake yo abota na abuti suki na niki suki na bozo binu bo kote ba mama ya bana Fali ngab na bakisi susu de mususu peut-être boye bakite die takabu ya les combattantes hein die takabu ya les combattantes na kata pariwana abota na Fali est-ce que binu boye bien mwana sa kuli mwana mwasa kumi peut-être na ba 18 ans déjà abota na die takabu ya ser na que je salue ça passant Fali abota na Olivia ser wana Olivia artiste musicien ba américain wana bino boye biango mais bolobe la kangote mais lelo bokomisa a faire niki suki ningini suki falinda za mobali to bi akotika le dernier ba kofi wana babota botana ba dasese bola kisanga ta dasese moko fali a botina dasese bolobe la kangote pona ni po bozo banga botile me ta kofi a botina na ba a botisa na ba dasese na ba nani bele bolobe la ngote pona ni lisumu nini oyu fali asali wana suki ya botis nani abuti nani ki suki nini suki mwasi wana ya a deborde na ndenge na ye contre ex mobali na ye ya binu nini na kati me loko yunga na boy makamulukula basara wana bango ba bimini krapu na kuzwa mwa gaze na bango ba ye bakumufinga Fali famia Fali na nini kaka dale vide boy alors Fali a lobby penza a sali penza ndenge mwana mobali nyonso tout asalaka akangisi a porter plainte justice ndezo sala musala nango bravo na le king bravo Fali suki mutu nyonso tout abando sala bongo ngana bando soutenir ba fingi o dale vide ba sali o mabeke ko porter plainte alors Fali nazana sima nayo et puis obando zo soutien nayo donc Mimi Chikeva pa bonsoir nayo donc Yuyu Clinton na kata France ana staff asuka donc bozala ka toujours na temps on est ensemble vous allez comprendre. Ba dossier wana tukoya ko traitango très bien. Oyeza kaka mwa ba entre parenthèses ya mike. Bozo comprendre. Donc Magali Lumama, moni ndenge oza wana, Manuela kitoka kukitila yo très bien. Ako kitila yo. Mais na obite ke Manuela zongi rand. Mais na betika ka ndenge za boy,
soyez dans des gens moko ya Britandela ou yeli Manuela pendant dans des gars Britandela yé pas kozungi ça donc yé ba kak beaucoup comprendre un jour makambo ngana lolo bawa la chose ebele za ko se préparer na ndenga mulina ndenga mbutu donc makambo ezebele hein makambo makambo ezebele donc kakabungu memano même nini même nani oyo magali trop de bouzo beleki Manuela tu dois au finga au bien donc bandeko avana kata life nanga kandingi na yebisi binomo que entre Manuela Kitoko Chantal Ebola Blandine Osako problème isate vous allez comprendre problème isate na lubite ke bazo bakomi ekiri hein na lubite ke bakoni na ko bakomi ekiri mais problème isate na yindi ko prophétiser na prophète di nation na kati ya monde na biso bino boyebe uyunga na lubaka nyoso tunga na lubaka itika la jamais ko salima toujours uyunga na lubaka Manuela yomo non Magali yomo comme tout mille ukili ba problème vous allez comprendre yona ba na ba lié na yo ou ba ou soutenir ou ba na on zinga toko déraciner bango toko déboulonner bango vous allez comprendre donc vous avez mal aimé na kati ya diaspora yomo comme vous avez maman mkulu vous avez respecté te Magali le mama yomo comme mille ukili makambo vous allez comprendre mais bravo na bato ba na problème ni soute entre Blandine Osako Chantal Bola Mama Paradis et na Manuela Kitoko ou ba résoudre nos problèmes ils allent sous-souter ba haine na kata mitema ils allent sous-souter donc makambo ya ba isolation que oh parce que oh kuna za la kabo oh kuna boye ba haine wana essayer les kinango et comme fini la récréation yomo ko soko za na haine na mutu wana silisa mais binu ba tuboye bika ko kopelisa pe ba moto na se uzui kuna obendi kuna po yo vandi calme. Pour pas bounder la caillou, bien pas balouber la caillou, ma camboana paye ici. Bah tout moussous, ma victime, binoumbouza la cana, c'est wana, sokoza na problème, yomoko fungola caméra, koutinda no batoute, banabitinda, bazali soussouté. Et tigre kaka ba mama, moutunyo so tout, azana kante internet, azan mama, azana bana, il faut qu'on respecte pe bango. Il faut bon respecter, boy bape qu'on respecte ba banabatu. Bazaba mama, malgré ba age na bango, bazana ba 30. Hein? Parce que moi, il y a 30 ans, il y a 4 ans, il y a 4 ans, il y a 4 ans. Moi, il y a 4 ans, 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 il y a 4 ans. Alors, l'air est sur la Mi José, l'air est sur la Falon Zaboudi, sur la Métis Cayenne, il faut que vous ayez respecté. Il y a 4 ans, il y a 4 ans, il y a 4 ans, et puis, donc, il y a 4 ans, il faut que vous respectez. Hein? Bazana droit ya ba respect na bango babana ya bitinda ya mutute tu se croiser ka na internet quand dingi tu se croiser ndi il faut tout se respecter ni vous allez comprendre parce que yole rozo luka yewana veut dire rozo mona ipine loko mongo boy ils étaient ka moko da luka ka moko boluto luka naka ngana moni ke ou quoi apporter nga 1 plus nga pe na ko pesa 1 plus ndi tu se croiser mais to kanisa ka te ke babana moko ya ba wumbo abatu oyo ko gazeler bango ko mona bango net be esclave be internet soko sali boyete soko sali boyiso non makambo wana izali susuti to ye bakape ko bundela biso moko na ba probleme na biso moko moninga ya wandi na lande est ce que na bengi mutu na sengi ba partage na gangi bo partager video na bimi ba oyo balingi ko yuka nga ba yo omoni mwa bato balanda kanga ba ye balandinga ye bakupanza basango et puis ekoyoka na kweti kwe alors nezakape complexé ya mutute mais batu mususu balukana po amoni ke moko azana gaz moko azana gaz ete akiko jembela ba sixe ya muninga lera komona ke gaz ya muninga esili akimie akumi kufinga ina kwa eza bien te ba biso tete la ke mafumbi bo ina koza la jamais complexé ya mutu parce que ngana sala ka toujours na mire na ngai na kota ka pina nezana ba page bele nezana ba page bele mais na kota ka toujours na mire na batu batala ngana koza la jamais complexé na via mutute kena ki kuluka au secours pa mutu boyibo. Mais au commun, mutu mususu akena kokota na ba life mutu pas parce que amonike mutu wana lokola zaraba komo lobela ye magali akikujembela na nini na namwa nini na mwa sikse ya zarato la po bacha magali pe ka bozomona makambo ya bongo ndito zoboya makambo ya bongo ndito zoboya magali azaraka bongo soka monika ka petit wana peut-être mi josa azaraki na mwa gaze na ye ajembeli na sima ya na ye
Soka moni Manuela ndaza mwa gaz ake ko jimbe na sima Manuela. Soka amoni ke Chantal ndaza na gaz ake ko koyimbela ko ko jimbela na sima. Ye azraka toujours bongo. Magali wana. Tusi to yebi baje nayo. Magali tika tika ka ki Magali nayo. Tika ko profiter na ba gaz abatu. Etoile ya mutu ekutika la toujours etoile ya mutu. Ba somba ke etoile ete me ba bota makande ni etoile. Vous comprenez? Babiso boto sala kumbu kada de kada le vite to yan internet sa caméra aniki maluka témoin to kota ni internet to sala ba kumbu sa caméra ba life ye kuza mais to si to ye banana biso bandaka vous comprenez donc écoutez que la kakara toujours bongo ba mama ya zo banete ba magali ba ibikaka ku diviser pour mieux régner to si to timbeli bino boza pe bele to combattre binu binu bati valeur. Bande des idiots, bande des malfaiteurs, bande des assassins, des binou bozali. Bah comment comprendre, bah tout, comment comprendre. Même Chantal a comprendre que à Tambola qui n'aille bien, à Tambola qui n'aille bien, ils en a bateau bazaga tout autour de Chantal, ou bah banai ko diaboliser ko yeba, ko ben. Alors bitte que Chantal a zan moussant, mais la plupart ils en a bateau bazaga pe entourage n'aille, ne bah tchaka yeba idéologie moko ils en a tine. Yé moko pe Chantal a ça comprendre en on y était gens. Bravo n'aille. Nous pouvons comprendre que tout autour de la bataille, les gens qui ont été en train de se faire, ils sont idiots, donc ils ont été créés pour abîmer la vidéo à finir. Ils ont été en train de mettre la champagne. Ils ont été en train de se faire faux conseiller. Ils ont été en train de se faire faux conseiller pour que les gens ne soient pas en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Alors, dans le monde de Randoyen, donc ils ont surprise les gens. Ba surprise aisé bien na kati ya monde rand. Boka ni sate ke rand ekwi rand ne trombera jamais kan dingi na yibisa bino. Mais rand wangu ndi sikoyo e changer dimension ndinga kukende nango. Izate ba rand wana ya ubimika kufungula ukumi ufinga ba tudale vide. Tukumi na ba sagesse parce que tukuli tukumi kutala pe ba responsable na biso. Vous allez comprendre. Hein, tu changer de ba izate ke tu vanda kaka l'air nyo tout ça ka ba life ya kufinga na makambo na pe isili nango. Hein? Vous allez comprendre. Isili nango. Oye yo batami na simbabu ndila kwa balu bela kayo. Makamwana pe isili nango. Oo yo kike batu mibali wana ndi bazo yo kana yo kiko panza bango. Oye kwa hibiza. Omwani mutu wana. Kusulula kana iti. Binu mamama ya bongo. Binu batata bongo. Binu bajena bongo. Tubuhi binu. Buzo kuprandre. Omwani batu mibali bazaka bien. Bazo yo kana bien. Yo yo kuti batu mongo boy bazo sulula. Yo ye wana deke mutu moko aturnedo. Kaka yo mutu liki wana. Kosolo la kana otetela zaboy kosolo la kana Chantal ete Chantal azaboy kosolo la kana Metis Cayenne ete boy eloko yonga nazo seka tro lere yo zo kini kapa ipa ba pire petit otetela ozo yib sabino kosolo na otetela kaka ba petit wana ndi bayaka ba yibsi omoni mere wana obi pere wana obi vie wana ayibsi ngina solo kana yote to seki tu vandika nye izaka toujours bongo. Donc, bato abongo pe baze bele. Donc, a kouti yo yuza kanayo très bien na masta na yo, ye akoya pa panza bino. Donc, akumi kuluba, kebaka situ mo wana, kebaka na kingani songolo pakala. Yo moko vandi na mutu wana pli dezane buza la kanabino. Me yo zo yebise mutu mususu, kebaka na intel. Bako keba ndi na yo, bako keba na mutu mususu te. Vous allez comprendre. Donc, affaire rando, ezo changer dimension. Donc tremblement de la terre quand ding na yebsa kibino bokomona bato ebelo basolola kati na kati ya monde rando babando solola bato ba enisili mutu mokote akotika la isolé bandana Manuela kitoko ti na mutu nani ti na mutu asuka peut-être akota ki nani akoti mutu asuka na kati ya rando piti wana nani Priscilla Priscilla Obati piti wana. Même si vous avez un hasard, vous avez un dès que vous avez un finger, vous avez un a déjà fui à rendre. Vous avez un rendez-vous à la cabane. Vous avez une porte à la. Donc, il y a une porte. Petit, on a Priscilla ou Bat que j'ai salué aussi à passant. Vous en comprenez. Donc, bandana Manuela, il y a Petit, on a ou Bat. Vous avez un côté à cause isolé. Si vous avez Manuela, c'est lié à l'autre côté. Pourquoi vous avez Manuela Kanda? So moni blandino sako asali eloko pou kangela blandino sako kanda bisunyo surtout toza ba congolais na ba congolaise donc beaucoup misaka mutu ya affaire privée beaucoup misango affaire d'état
Sugi uswani zamba affaire privée dans binu buswana busidisa mais koya ko diaboliser équipe mobimba te. Ba rando ya pamba pamba wana dit to linyango li susute. Sugi muta tumboli yote vanda na yo pi calme. Sala mumbongo na yo steka babilo kuna yo babilamba bakabelo banini banini tout to kutala yo to soutenir na. Mais izate ko vandi calme po auto somba peut-être lamba ya sika et lokwa ko sala izate u bandu popola batu dale vide. Makamo na pe to boy. Barando a pamba pamba toto memiango plusieurs années des années même 5 ans to kinango ti wapi yangona nga nazo yebisa bino barando ya bien hein muninga ateka ki opeteka kulika muninga muninga tungi mwa Palestine na mwa palais na ya telimisi mwa palais na yopetelimisa ta 2 ata 4 wana ba vrai rando yangona tozo ba exemple ya banini ya ba centre africain hein tozo ba exemple ya ba américain ngape na lubik na lingike tous ont des dimensions, moko boye, ndenge ba ivoirien baza kosala, ndenge ba camerounais baza kosala. Au commun, on a ba randoyen ya ba ivoirien, bazo kende tina ba États-Unis rando zo futa. Ba makoso wana bazo kutana na ba président, mais makoso azak kaka randoyen. Makoso afinga kande ba tout na kati tenen. Mais tala ba affaire, tala ndenge makoso zo futa ma. So congolaise to congolais wa pou ya sala ka rando na kati ya communauté congolaise, o rando futa kayi. A part ke nga o tetela ki mafumbi ni YouTube futa kangai. Na wanga na kangote parce que ngana likila ngo de tout au début ngana likila bango esprit pa vidéo na bango ananyo so tout na banana chaku bien na banayi ku chau bien na chaka na kati yana alors nini nini ifute la kangai vous allez comprendre tout l'un d'ab exemple ya ba centre africain que toujours ça va rendre moko intelligent o pe eko sunga pe avenir nayo on a ba vrai rendre au bisu toujours combattre pour le moment ton même to comme na ba dimension ba ba rendre moko international vous allez comprendre ke barando moko ba futilité moko ka ya mama na yo ba tata na yo la mungi ka boy otali otali ka muninga uko chrétien na yo muninga nayo me ikuma na ngo renete barando ya bien dinge ba faire moko ya ba faire moko ge mboko yo contre mboko yo bien nini boya na makamo na mbongo bo defendre ba mboka na bino izapika ka barando ou bien suki ba taquer famille no yo pa répondre. Ba petit on a comme na bangoni ni ba ivoirien wana ba famille makoso tout ça la ta ba famille ba makoso yango wana ba machuda wana ba mi José ba banani ba eni wana itikaga pamba et puis nazo obligé mutumo kote ke boyo kana binu nyoso tout na lobite ke boyo kana binu nyoso tout et puis menga nazo pesa ka proposition ke yo mutu soko monike. Ukoi solo na mutu, solo na yeko banga note. Kulubateke yo za mutu wa Chantal, za mutu wa Tetela, mutu angeni, mutu ya nani, mutu ya nani azalakate. Nani akuku sala mutu na mukilo apara nzambe. Yo mutu tango zo mibenga nga mutu wa Chantal, na mutu ya Tetela, uyo kata sonite mama. Na kimukolo na osali la aje note. Depuika wa Tetela yebo salabata. Yo yako mibenga nazalaka mutu ya Tetela. Yo mutu zo pronese mwana. Na pétition à partir d'aujourd'hui, que l'on va prononcer en goûter. Vous allez mouton en gâte, vous allez mouton à Chantal et vous allez mouton à Ngenite, vous allez mouton à Sougi à Nani, qui c'est ce soit. Biso tu yébi kousa na biso batouté. Vous allez comprendre. Ou ko soutenir moutou. Mais que l'on bate kousa moutou ya. Oh, et l'on kouana pe de ibouman et ibouma internet. Et l'on kouana des ibouma pe internet. Yon mouton ko sur la non tete la te parce que ou mi komisi mouton à Chantal. Ozo mi benga mutu a Chantal. Est-ce que Chantal azana pouvoir ya kosala mutu? Chantal azana mouda pouvoir ya kosala mutu. Yo ya ku mi benga, yo za laka mutu yo otetela. Otetela azana pouvoir ya kosala mutu. O mi komisi ke ozo za ka mutu ya Blandine usako. Usako azana pouvoir ya kosala mutu. O mi komisi ke ozo za ka mutu ya Manuela Kitoko. Manuela Kitoko, no! Tuza bisu nyos tuba kongole, butika ba eni moko ya pamba, tosa la ba rando moko yiko futa. Oye yiko kiyo futa pi ba peyi mususu ba zwe exemple ba landi bisu. Vous allez comprendre. Donc, soko moni mutu moko boye, oye azala kepa Chantal akoti na direkte, peut-être yo tetela, ou bien yo tetela keko kota kuno bingi traite, ou bingi kolabo. Makamwana pe, tu lingito kombatre ango pinza makasi. Mutu na mutu azala na liberté na yin d'expression, ou yiko exprime ndenge ou lingi. Ce qu'on dit que Chantal, à partir d'aujourd'hui, on dit que Chantal a solo là qui bien, on a la cause à la moutou à Manuela, moutou, ce qui est un an, ni songolo pakala, ce qui Chantal a solo li, bétele y ma boko.
Ce qui Manuela qui t'en a sur bien, bête la ma boko. Ce qu'on t'était là à gaffer soit sur bien, bête la ma boko, to wolo la ye. Mais comment beaucoup qui commis benga? Bino ba papa na ba mikolo boy, oya kouloba. Ngandenge na zaka boy, naka moutou à Chantal. Quelle audience! Nazalaka moutou à mami, nazalaka moutou à tetel, moutou ya moutou azate. Vous en comprendre? Moutou aza sous contrôle ya bi individu moko boy moutou moko te, a foute la ka moutou ndago, aya na moutou poto awazate. Vous en binou nyonso tout libre. Ya ko kota ici ka binou boulingi. Hein? Ya ko sala ou binou boulingi. Mais so ki de nature yo lobi ke non, ah, nga pesa na ko kota nangana na ba life a Chantal ete. Ils ont payé, ou ils ont payé décision na yon moko. Oh yo lobi ke, et nga nenge za bona okota li susu na life yo tete la te. Ils ont payé, mais bato bazala kabake kukuta muninga moko boya zaki na life yo tete la ke kukuta li susu ya Chantal. A bengiye kolabo, a bengiye traître, ils ont sens te. Toza na pouvoir azata moko te, ya kusala bato. Tukoku misa bana batu ba mama batu ba tata batu kome ba esclave na biso te ke tozwi bango en otage no ke vi na bango mobimba bazala kaka tout autour de biso ba bandu sali la biso c'est bouzo ba c'est le dieu idiotisme c'est manque de maturité donc bande des stroyo ki ba batu ali be kira batu no ba raison ka ce sont des bandes des incompétents donc bande des analphabètes des australopithèques des grands sages sans qui. Donc on raisonne boy. Yon moutou koma moutou ya moutou. Depuis quand? Même pas ba parana yo ba chayo na mukinde ba oza moutou na bango. Ba parana yo ba sala yo te menzambi moutou a sala yo. O koza la ke yo oza moutou a nzambi. Wane isa na sens. Parce que nzambi kende aza le sele ili niki. Oya sala kabatu. Même ba parana yo ba sala yo te. Zaka ba circonstance moko boy ikoutana. Ba sali ba liquide donc ba liquide mon ko moimi ba li tout ani nango ba e formé o bimine li ya mutu mais ate ki bangonde ba sali yo parce que ba liquide wana yi tout ana ki wana ke yom tu bima est-ce que bangonde ba sala yango nzambe muta sala ba liquide mi ba li wana o ba benga ka ba super ma batimba ba super mutu zoid alors yo ko kuluba ke o yi mutu sala nga mutu moko ta sala mutu sauf ke nzambe muta sala mutu. Alors boutique bazizani ya pamba wana ukendaki kumona mtu moko bwe na life ya mtu yo ye kubinga ye kolabo oh ngana bo yango donc yo le lompite to rokota kana yo na life peut-être ya Chantal kende kota na life ya Manuela kende kota ya na life angeni kota ya otetela kota isiko lingi mtu moko ta kalifie te ke oza kolabo parce que kende kukuta yo na life ya Chantal to na life ya Manuela to yo otetela kota isiko lingi. Moutou moko ta sala moutou. Moutou moko ta sala moutou. Alors, beaucoup mon à partir d'aujourd'hui, n'y a pas de sabino, rendu l'ingé, changer plus de dimension. Bateau, basou l'akate, bako sou l'abaou, baou, kon agate, babano yo, kon agate, kouka monite, moutou moko boy, ou bane kou sa tendre ite, ou koutye na life moko boy, et pas moutou kouki kou sa tendre ite. O koti kuna o kuti yi pa zocha komater a zoyo kana ye. C'est parce que ma toi na yezo se pedisa ye, makambo yezo luba makuna. Vous en comprenez? Mais magali, makama magalinde na telemeli yangu for. Atika koume ma ene na ye na kati ya komba, a diabolize fali contre ba combattant ke o fali azo masa, azo nyoko la ba mama. Sa rato la, sa suki sa rato la, ye a se respecte te. Amitié na place à qui maman a été. Yé moutabandi fali, fali moutabandi sa raté. Vous en comprenez? Imero d'Agouti na mon yon, donc basalitation na mon yon ka la petite sœur. Imero d'Agouti toujours, lumière d'em, na mon yon, donc wesh magel, on est toujours rassemblés, donc beau se libérer. Imero d'Agouti oye, donc lumière d'em oye, wesh magel oye, on est toujours rassemblés. Beau se libérer, binou mion so, boza moutou ya moutou te. Sou sou la kanangeni solo la naye sou la no tete la solo la naye sou la kanama Manuela solo la naye bo sou la no sako bo fungula ba wote bo solo na butunyo so tour aza ko solo la très bien botika ko ba chabino ba zizanite ba chabino ba zizanite ke solo la kakana oyo solo la oyo ke yo za na mutu ya oyo mutu ya oyo est ce que biso toza na pouvoir apenza ko sala bato na répéter li sous. Ici, l'inango.
makamona isili mutu moko te azana en ya Chantal mutu moko te azana en ya izena batuyo bazana en ya Chantal mais izena batuyo peut-être bokanisa ke bazana en ya Chantal bazaka na en na bangote izaka ka monda nguni zaka mwa mbilinge mbilinga lere moko ibi makana ngubu ngume nzo kande bazaka na banguna ba NT mbozo comprendre mutu moko te azana en ya Manuela mutu moko te azana en ya nanu ya Blandine Osako mutu moko te pour le moment fini solo la na mutu yo munike boko sola boko ki ko résoudre ba problème moko boye boko kindi libusu ba chabino ba kalite boko mi libre bo mutu ya mutu te bozan mutu ya mutu te ke mutu moko boye akomisa ba to ikirisu ki descend pour que ka yenda za na problème na mutu moko boye ba to wana nyoso tu ba kangela mutu wana ba isolé makamona ici inango vous allez comprendre alors yo magali ndenge zo mema ene na yo ke ba combattant ba isolé ba isolé fali poupa pour que tango akwa ko beta ba concert na ye ba combattant ba tele milango ba loba ba loba ke oh fali akangisa ki mwana mwasi wana nda se respecter te ye mutafingi fali alors a mérité boloko hein nga na yibite mwana mwasi yango na tika pe jamais kukusula na pe na ngi pe koyeba ite alors na zana problème personnel na ite mais na zolo bakaka o eza vérité hein oui il faut être intelligent mais pas fanatique oui landina du cœur tous à la ben intelligent tous soutenir ba life o eza éducatif o eza amusante o peut-être o eza pe rigolo o ese ki sak rigolo life est cause à l'éducatif, mais cause à la paix rigolo. Parce que, quand c'est capé, ils acquisent. Avant qu'ils ne coulent, ils ont dit life, ils ont dit ça fait aussi du bien. Ça fait aussi du bien. Alors, donc, ils ont bongo, ils ont dit qu'ils ont donc, life, ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit ba rando moko ya pamba ya en mobo ke ne mwana yo ndenge bo kanisa le plupart na bino ndenge bo kanisa ke ba plupart na bino ke Chantal azana probleme peut-être na Blandine Osako azana probleme na Manuela azana probleme na Otetela boku mona makamwana ba dimension ilingi changer quelque chose se prépare et loko moko bugusipila bugusipila nango donc ba to yo bino bozala ki na bakanda na bino na mitema peut-être ba finga ko tetela ou bien tetela finga ki ntelo ou bien boye ou bien Manuela finga ki ou bien osaka sala ki boye makamwana elinge sila nango quelque chose se prépare ou tetela ki mafumbi suka vandi calme veut dire ba préparation makambuise bele hein donc izaki moi hein moi longtemps bon mona kinga ite mais na lala kite ba préparation izé bele quelque chose se prépare donc makamoko amineni za ko se préparer bo aussi pira vous allez comprendre donc nyoso beaucoup mabato abatu te boya bato nzambi nzambi mutasala bino bakusa bino te ke yuza kamutu nangawo mona mutu moko yoko okota na life aboyete yoko ko uchaba ikiri uzaka mutu nangai o yoka balangaja bakongole uzaka mutu nangai depuis ka 10 mutu nayo yo sala mutu yo sala mutu nana pesa pouvoir penza ku sala mutu buti ya babuzuba babuzuba wana il y a un temps pour tous. Donc, tout développer, tout cola. Tout cola, il s'appelle ça. Bon, on a biso, donc, et sagesse, et cola qui est intelligente, et cola, tout raisonner, dingue, moussous, tout raisonner plus de 5 ans, plus de 6 ans. Toujours coup tapé sur l'issue, toujours tourner, car on est rompé. Alors, tout cola, il s'appelle bon, tout ça, la macambo, mon coboué, au lobby, tout biman à rendre, même qui l'ipinza, et bête, la biso, ma boko, neti ba petit ba metis ka ene wana o ba ye ba bakisi moi plus ba zoteka ba biloko na bango ba petit lokola ba falone zabudi ba ina moi muziki ndenge nani oyo ba Josiane ba zoteka ba Chantal ba zoteka ba za ba fille rando mais ba zo a part ba rando ba sali pe makambo moko boye o peut-être mukilipe ekolo bela bango o lelo lelo peut-être ba koya ko sala pe makambo moko ya ba autisme ndenge bangenyi ba sala wana ke lelo ekuzo ba ampleur ke ba fille rando ba sale loko moko mukile lobeli bango ou bien ba rando international ba makoso wana ba zo vivre na kati ya rando mais ba fille rando na bango nyoso tout moko ta ati ali ata 5 10 euros ou ba vidéo bango ba finga na kawana donc ba tika makambo wana ba finga ba tika l'union fait la force ta la force ya Manuela wana
force ya force yusaku force chantal yo tetela yangé suki ya kisse ce soir suki ba sangisi ba idée na bangwana mais Congo qui gagne Congo qui gagne mais bango moko entre bango na bangwana ba mikoti si ba zizani eh kosolola na oyo te kosolola na oyo te mais bozo mi bouma bouma pe communauté congolaise bouma pe communauté congolaise na ba bozo bitikali na na nini nini ti. Donc, nous sommes en train de faire une intro, mais nous sommes se préparer. Nous sommes ba bombe cocktail explosif. Nous sommes en train de faire une intro. Yo le roko ya po panza bango. Eh omono tetela wana. Eh omoni kingani songolo pakala. Mouye biteza ndi ba piège. Yo siko zwaka siko le roko telefone. Bengaka bengaka. Eh boyo ki makambo tetela lobi. Boyo ki makambo tetela lobi. Ah. Makambo wana nyos tuwe kuzongi langa de retour. Pase ngana ebi makambo ngana zo lobo. Yo kubenga bango. Kubenga batu wana. Nini nini tu. Eza boucle. Donc. Ndengi za boye. Même Manola Kitoko, aza isolé du sous-souté, Blandine ou Sakwa zi isolé, Chantal a zi isolé, Métis Kayen a zi isolé, Nan a zi isolé, et qui que ce soit, Moutou Nyo Soutou, aza isolé, ma porte Nyo Soutou est ouverte. Salut.